Salam okomo la mona binobanso bozwil bakuli nzenga ya kolanda sangwa lokota ya lingala oto fungoli yango na kwebisa mnote mamekani mayeto bengi examen d'etat masle kibongo kobanda mokoro mwalelo etando mobimba ekolo Congo démocratique na yango boye bate nenguma mokondi Kinshasa mwana mboka Judith Soumino ndi asle kofungola yango na ngambo ya lise Shaumba uta commune ya Gombe tolanda bulebo sango na Florin Benga toka lokole Baye kulia kilesi ya motoba obite yolo biantei balikati na kubanda mamekani ya suka ya mubu mokolo mwalelo na ya mabinga mina lompoto epreuve examen d'etat. Yango isala mine tando mobimba ye kolo Congo démocratique. Bose ngeri kwa ye bate baye kulia motango mkoto nkama libwa na tuku mitano na sambo na kama mwambi na tuku motoba na tuku mwambi na motoba 957,986 eleve balekaki na kusala mamekani yango katine kolo Congo démocratique. Awa nengumba mokonde Kinshasa mama Judith Soumino wa mokambi ambulamateri ye kolo Congo alekaki na kobeta piololo ya kobanda mamekani yango na lise Shaumba uyezwami na commune ya Gombe. Ezraki libakuli nzenga mpona ye ya kuletombela moka kusoa na ba ye kulibanso ye kolo Congo démocratique. Elobele na biso etika kili kambo yango koleka lokola mai na mokongo ya libatate kamera na biso kitaki na bioko bite yulo mingi penza na komeni ya masina wa pepa yeto kutana kina boko ba yekoli yambote ba kende kusara mamekani mango yoka ndenge ba pesa ki makanisi mabango totanga kia ne mba juanyos totanga ki le 24 toza presse pono sa le examen to se prepara ki bien en tout cas to sa prepara pono sa le examen d'état. Nasuka ya mamekani, boko ba yekoli ba zanga kite kotali sabiso, lolenge kani mamekani mei masale maki. Yoka ndenge ba lobaki. Bon, premièrement, et pas madame la ministre, non, pe sa non merci kaka. Merci par rapport à l'organisation na ye. A propos ya ne 2023-2024, apon ba finaliste nyos. Et puis, pour la bande de biso bazana goma le quoi ba finaliste nous souhaiter bon kaka ba bonne chance et puis ba protection nzambe kaka ay ba ko protéger ba hein. Examen et bande ki ba 10h45 to sisi ba 11h15 donc to mele vraiment te mais examen zaki à 2h lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Totika lana sangwe tali mamekani examen de taba ndiko balandi pona kotali sina bino lolenge boko bayeko li babeta ki lokole sima ya examen e basala ki mokolo mwalelo to landa bango na bilibi ministère ya EPST ye kolo Congo démocratique bondisi mokolo mwalelo molulu ya mamekani ne kolo Congo démocratique mai makosale ma onte ya mikolo mine tarantine le brena bisyo posala ki pene pene moko mola kisi oya pesa ki litato lili ya ye na lolenge loye. Pesa ba molo ngonya, bonne chance, courage, ba sala ba examen denge sengeli, kulakisa ki bana, eto komi na moma oyo, kolingi, tomo na denge ba kutrafaye. Nous nous encourageons, ba kondi, ba autorité, na ba innovation, oyo se basi ki bana eto sala. En tout cas, on a lelo, on a 4 jours, nous savons que les choses vont bien se passer. Ya solo, beba kate ministre d'État, akotra kamambi éducation nationale pe nouvelle citoyenneté, mwana mboka Raisa Malu, yempa le kaki na kobeta piololo ya kufungula mamekani yango mokolo mwalelo na lise Shaumba na komini ya Gombe. Nasango mosusu bandeko balangi boye bate na bokambe ya mwana mboka Didier Ekabela Litengende mokambi ya bio na bio ekolo Congo Brazzaville basila kibongo koyamba ye na esengo epai ya bandeko ya Kinshasa nango bate mwana mboka Parfait Simplice Nyamolende atumisamaki penza na esengo molulu mwango moselimaki na ngambo ya commune ya Lemba toka lokole na bilibi bazalaki na bokuta ni boko bonene mokolo malubi moleki na komini ya Lemba awa na ngumba mokonzi Kinshasa bandeko ya bio na bio ya ngumba mokonzi Kinshasa na République Démocratique du Congo bazalaki na sengo ya kuyamba mona mboka Simplice Nyamolende mokambi ya bio na bio na ngambo ya Congo Brazzaville. Bokuta ni boye bozalaki libakuli nzenga po ya bandeko koleka kupesa na makanisi na ntina ya kubenda na oyo ezali makasi na ngambo ya ba réseaux sociaux wa pepa ibane ya Congo Kinshasa bazali kubenda na elongo na bane ya Congo Brazzaville. Bandeko ya bio na bio lokola bazali société civile bamoni te ekela ene ekoki kokoba te
talentina basangana kesika yoko mpona koyekola nini bakoki kosala mpona kozongisa kimia kati na bandeko yengumba mokonzi ya Kinshasa pe ngumba Brazzaville mpamba te paine pai bazali se moto moko talentina ya kokoma ndeko Simplice Nyamulinde na Kinshasa ngumba mokonzi ya Congo Democratique. Na ntango azwa kimaloba mokambi ya bio na bio mwana mboka Didier Kabela Letenge oyo babenga ka ye ngandu na ngandu na libongo na ye alekaki kolakisa na misho ya bato Banson de ko Simplice Nyamulinde oyo yake longo na molongani na ye asukaki bobele wanate alekaki na kobonzela ye makabo lokola ngando pe biloko bisusu esengo ezalaki makasi mpenza koyoka ndeko Simplice Nyamulinde ntango azwa kimaloba pona kotondolo bondeko boyebo zali kati na bandeko ya Congo Brazzaville pe bandeko ya Congo Kinshasa. Bosimba yete mikolomizali koya bandeko ya bio na bio ya bikolo bibale bazali kobongisa milulu minene ya bonkoko pona kokolisa bondeko kati na bane ya Kinshasa pe bane ya Congo Brazzaville ya solo. Soki na ngambo ya politiki bakoka kita kubatira bondeko pe kosangisa bane ya Congo Brazzaville pe Congo Kinshasa bandeko ya société civile na ntira ya bio na bio bamepesi mokumba ya kusongisa bondeko bwa solo kati na bandeko ya bikolo biye bibale. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi totikala na sango etali bana mboka ya lisanga ya biona bio pona kotali sana bino lolenge mwana mboka Didier Ekabela Litenge pe parfait Simplice Nyamulinde ndenge babeta kilokole na elobeli ya lola kinyamba mokambi ya biona bio ne kolu ya Congo Brazzaville ndeko Simplice Nyamulinde atonde sama kina esengo pe olibakume ya beta kilokole pona koloba boye ba mama panzenga Angondo Mbote na bino Mbote Na zana ansayi mingi yo mote mamangai Pamba te Nazali mopaya na katikati na bino te Soki tokebite Bondeko okati na bikolo bibale Ezako kenda Na kobeba Yamu wana biso mabota oyo yango wana oyo ba politique ba koki ko bongisa te biso esengeli to influencé bango na na bizale na ba biso na lolenge na biso ya kotambola to la sabango ke biso toza obele moto moko to koko zala bikolo bike me tozali un même peuple. Gandou na gandou na libongo na ye Didier Kabela Litenge mokonzo metontu asuki saki pona koloba ete na mobiso to ye na konte ya bio na bio ko renouvelé ba lien historique séculaire et culturel oyo ezalaki kosangisa ba peuple wana pour que ba ye ba koya na sima va construire le titre de la bango. Yami balé et solution qu'on a beaucoup plus. Les alliés, d'abord, la niveau à frontière au Kabole du Sumbalé. Et donc ça la intégration on a et qu'on a là, sur le plan économique, sur le plan culturel, ma bine ma cosa. Et sur le plan linguistique aussi. Donc on suivait le fleuve, nous allons suivre le fleuve. La cadre va poser la bisou. On voit qu'il y a la cadre, il y a 5 sabafinités, aux autres sabafinités, on a. Il faut tout ça, le festival des rivières. Il y a deux fleuves. L'Okole ya Congo, Ndakisa ya Mbongwana. Na sang mosusu bandeko banani boye bate bakondi ya bapulusu yenguma mokondi Kinshasa bazibongo mokano ya kosukisa makelele ezala na tango ya moito pe obileko bya butu na boitola ndabolai bwa sango na bilili bie bakondi ya bapulusu yenguma mokondi Kinshasa bazimokano ya kobundisa makelele ezala na tango ya moito pe na tango ya butu talentina batremisa kiboko bapulusi
pona kopé sa bango mitindo ya koyeba kotia maboko na bato banso baye bazere ko zangi sabana ya Kinshasa kimya na nzela ya makelele yokalokole toke pona ko réduire nuisance sonore toke pona nini ko réduire nuisance sonore toke ni susu ko kanga bandako bazoko ne kosala ekoko l'antisémitisme. Oui, là, bah, oui, bah, vous avez des trucs homosexuels, bah, PD. Tous seront arrêtés. Bah, oui, bah, ceux qui ont négocié, bah, comme Takala Nanzela, bah, vous avez un peu de temps. Mokonji ya malonga kebisa kabasari na ye, natina teba sala mosala enge bene lokola mibeko mizali kosenga. Yoka mbele ya mokambia ba polusi. Vous demande, c'est le respect du droit de l'homme. Tous ceux qui ont interpellé dignement. Mais pourtant, il y a un geste technique policière d'interpellation. Pourtant, il y a un geste pays, ceux qui ont su au Kangi, plus question de bastonner, plus question de maltraiter, au Kangi est humainement le respect des droits humains. Il y a solo. Tokane site mikole mizali koye ngumba mokonzi ya Kinshasa, ya kokoma mboka ya kubika na kimya zambi makelele, eleki makasi penta na Kinshasa. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Tokine na ngambo ya komuno ya ngalie mapona kwa Islam note bafandi eteni ena yenguma mokonzi Kinshasa bazali penza kumitungi sama na likambo tali kozanga nzela talatina babwaki mbela epai ya bakambi ba ekolo baleka na ino kotala likambo liye litali nzela ongambo ya komuno ya ngalie matoka lokole na bilili biye kamoto zomona na Congo ezo sala biso vraiment pas. En tout cas ba travaux ya chef de l'état afana ba initiative moko malamu mais ba tbaza ko exécuter ba travaux bazo sala musala malamu te. Zomona neti na venir ki mpese hôpital ezali plus au moins de 50 mètres. Tantôt na difficulté ya kolongola muta malade foko kote na hôpital. Pona nini? Bato ba sali terrasse basuki si musala na bango te. Comme la difficulté, l'ambulance est côté. Nous toujours dans le gouvernement et surtout dans Madame Nabisso, notre première dame, à s'occuper vraiment de trop vite pour permettre que l'avenir qui pèse, Mituka et Banakokota. Nous avons qui va travailler à la terrasse. À ça l'effort, à la possibilité de Moussala, pour le peuple déjà, c'est Banikoto. Nous avons déjà que Moussala est chef de l'État. Ils ont vraiment mal à monter. Mais tu as vu que le chef de l'État n'a pas eu une bonne initiative pour le cannabis. Mais tu vois, il faut que je me fasse un peu de temps. En tout cas, je suis soni. Na sang mosusu bande kubala ngwe bate journal télévisé lokole ya Congo tomiki na kotalisa na bana mboka mbumanini basengeli kolia na eleko ya elanga po ya kozala nzoto malamu tope nzoto kolongono toka lokole na bililibia eleko ya elanga ezalaka penza ngonga oyo ememaka bokono ndenge na ndenge na nzoto ya moto lokola kosukosu grippe pe bokono bosusu pambate bana mboka baike bazalaka penza exposé na poussière pe bongo na bongo. Naboye, mbuma tope fruit ya lolenge nini esengeli koli ya neleko ena, po na kozala nzoto kolongonu. Kolansa manamotu na moye to sola ki na boko bana mboka, po na koyeba fruit nini bazala kana momesano ya koli ya neleko e ya elanga. Naboye, toka bana mboka ndenge bayanola ki moko si manamoninga. Mingi, ditabe. Na orange.
Vitamine A, orange, avocat. Comme ça, une fois par jour, par semaine, hein? Bien des fois, pour les achats. Ah, c'est une acépéline, une assombine, une Ça, pour faire sa effectivité, pour avoir les alliés. Christian Kamba, ou à Sala Kamombo, à côté de la fruit, y a un peu de qui s'aboye. Le prix de client est différent. Il différent. Il concombre, aubergine, pomme de terre, et comme par kilo. Le kilo est 5000, 2000, 2500. Bon, le fruit, le client est différent. Avocat, papaye, orange, pomme de terre, carotte, mangoustan, concombre, aubergine, banane, fruits de patient, maracuja. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Nasango mosusu bandeko balandi toko babongo na kotali sanbino lolenge bapulusu ya ekolo Chine bakosala ka musalamu abango ko kesana na bayi ya ekolo Congo Démocratique Florin Benga pesi biso bolai bwa sango toka lokole banganga mayere ya lifa lancé bakoloba kate comparaison n'est pas raison kasi tokamati bilili biye pona kosunga bapulusu ya ekolo Congo Démocratique mpe bana ya Kinshasa pona koyeba lolenge le bongi na biso kobika awanansi mbalansi kempenza tokoloba kate mosala ya bapulusi ezali ya kobatela bato mpe biloko bya bango na ntele ya bilili biye bozali komona bapulusi ekolo Chine ndenge nini bazali kosala mosala kati na balabala bakuti bato batandi biloko na nzela ezali kaka na kisasa te koteka biloko na nzela esala makapena bikolo ebele. Tala bapulusi ndenge baye batelemi na kimya nyoso pe bazali kolakisa bato esike bongi na bango koteka basuki kaka wana te basungi bango pona kuzongisa biloko na bango na sima pe moto na moto wasala mosala na ye pona kutungisa baleki na nzela te mpona kosukisa bakamati mwa eloko babandi kokabola na bateki moto na moto azimu loko ya kulia lokola kaka bilili bizali kolakisa. Tolongwe na kolo Chine, toye na République démocratique du Congo, mboka ya état de droit. Tala ba polusi ya Congo, denge bazale ko sala esika ya bateki. Bakuti ba mama bazale ko teka malala, mangolo pe biloko ndenge na ndenge. Mbala moko ba polusi bakomi sambeta. Nyonsi palangani na se, babandi ko beta biloko, babandi ko nyata, babandi ko punza yango. Na bikolo oyo bato bazali ko bika malamu, bazali ko pesa limemia na bato bazali ko sala mimbongo. Kasi na République démocratique du Congo, mboka ya ko bika ya kokoso. Tala ndenge pulusi aye ko bakisa mpasi likolo ya moto ya mpasi oyo azali ko luka ndenge ya ko bika malamu. Na lolenge ya boye, kinya kati na mboka ya koya ndenge nini. Bilili oyo esunga ba pulusi ya mboka na biso, baye bate mosala na bango ezali ya ko batela bato pe biloko na bango, kasi kopanza biloko ya bato lokola bazali kosala boye te. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi po ya kosukisa sango mokolo mwalelo boye bate ezali na elenge mobali moko ya kuluna batiaki ye maboko kasi ye akosaki te azali bongo étudiant na deuxième graduant na INBTP kasi ntango basengaki na ye kokonjuge verbe avoir na imparfait ezalaki mpenza opesi mbwa aboyi toka lokole na bilelibi. Bapulusi batiaki maboko na bakuluna baye bazali kozangisa bana ya Kinshasa kimia. Liboso ya bakonzi ya bapulusi moko ya bakuluna atelemaki pe alobi te likambo bakangie na yango ayebi yango ata mokete. Ye azali étudiant atangaka na IBTP azali na deuxième graduat. Tango mokonzi ya bapulusi ayoki boye alobi libaku malamu ya kotika yo yango oyo. Kasi po totika yo bamekaki kotuna na kuluna motuna moko.
conjugué verbe avoir à l'imparfait. Kolo na bandi ko beta mutu. Asimba mutu, asimba mapeka. Baninga ba yebisiye, moninga otanga kelasi démontré na mokonja ba pulu se te ozraka penza étudiant. Mokonja ba pulu sa yebisi na ye, sokika ko conjugué verbe avoir à l'imparfait, na koti kayo okobima okozonga. Zela zela mokombo sa zanga mokila, nde kwa kokite ko conjugué verbe avoir à l'imparfait, pona kola kisate azali penza moto ya mabe, moto ya lokuta, asengeli ko zoye tumbu oye kokina ye. Un étudiant deuxième gradué, verbe avoir à l'imparfait ye bayangote, kincha sambo kama kambo. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Ya solo bandi ko balandi na bino banso bo landa ki sango mokolo malelo bo bati sango e nde su ki sima eto lengla ki po ya bino boto na bino banso bo landa ki sango e ye boto ndi na George Libenge wa zakne sima kamera pe na ngambo ya regie finale to sunga makina mwana mboka ya Christian Banjolo na bokambe ya Florin Benga pe na montage ya Fabrice Ngudi ndi to tombe na bino l'Italie le lamo ya manaka ya Canal Congo Television.